Capage TV. Capage TV. Capage TV. Papa, ngalaka soko obwaka ebwaka. Te, te, te. Okuna mwinda pour ekendaka te. Tentation ezalaki. Permettaka te prophétesse ou prophète abandosola na mwasi na oyo ye oyebi te. Baza na baje mabe. Soki eza na eloko oyo mwasi akweyaka facilement, eza so apesi litoi na ye na motu ya Nzambe. Nyoka azalaki ekelamu ya Nzambe, akwesa Eve te. Tu ne peux pas laisser un pasteur parler avec ta femme longtemps, tu ne maîtrises pas le contenu de leur conversation. J'en ai payé le prix, moi. Babi yo mpo koma prophète de malheur. Ndeko na ngai, bango bamonaka bonheur, balobaki yango mokolo ni nini. Tokomisa Limete quartier industriel wana, ekozonga bendi na industrie. Bozala calme, bapasteur na bino totika bango boyengo te. Akozala président soit ya vente, ya distribution d'eau, ou bien distribution, livraison ya koteka bilo. Arbitre de na azalaka na couleur. Fally abeti bien, abeti mabo. Bawarrior basali bien na Gola, tobeti mabo, mais sukasuka tozala bino bokoma basantu ya Nzambe. Lobi mpe Fally azoyembela Nzambe, mama nasomboli oo, akomisi Nzambe. Cardinal Malula atika université. Oh, université monene boye na Kingabwa, vraiment kokamwa. Ndoko nayebi te. Nayebi so nzela oyebi oyo ya boye, soko oke boye beya te na nzela se. Ah boye. Oyo soko oke. Nzela toyeli. Nzela toyeli eza siko poids lourd. Ebo boye. Boye soko oke boye ntina Point Chaud na Kingabwa, oke mpenza ntina Wenza Mbila, oke ntina Point Chaud. Boye soko oke yango, oke TP, obimi ti beya te. Sobunga te. Moyen te. Donc université kitoko ya cardinal Malula eza. Tala baoption: sciences juridiques, droit, sciences sociales, administratives et politiques, relations internationales, sciences environnementales, sciences informatiques, sciences de la santé, sciences infirmières ya bato ya tonga seke baza na nyonso, centre de formation en informatique et langue. Ah, mais baza na nyonso. Pembeni boye tokendaka kofina na mosika mosika. Totiki baembouteillage ya Congo ezobimisaka biso balesheki na baclasse. Université kitoko ya cardinal Malulu eza na banorme nyonso international. Tozotika quartier na biso, tokokende mataka na babisi mpo tokenda baretard. Mabe mosika. Or awa na place toza, tout eza wa, eza na baoption nyonso. Ngai nazongeli classe tour oyo. Tokɔta toyeba. Te, tokɔta toyeba. Et puis classe ezalaka na retard te. Na bana bazwi diplôme na biso bambiaka, tokokɔta classe moko. Tokɔta, pasteur, ngai nauti kos'inscrire. Rien à dire. Tosongeli ntiki ICM, université cardinal Malula. Ma bazali basisa wa. Jekoko awa. Ebonga. Mama oyo bakomi bato awa. Awa. Tose rattrape, toyei kotalaki te, tokotikela bango mboka te. Biso ti tokotya mitu awa. Mémoire ezonga fraîche. Outa na diplôme na yo ndako, okuta biso tiki moko boya. Toyebisaki bino déjà, biso tos'inscrit. Réception awa de 8h à 15h. De 8h à 15h awa toza tiki moko mpe propre, banini eza ebele. Acompte mokie, babengana na bana te. Et puis ekamwisinga Kapasi na prix ya se boye. Tala makele eza. Ebela bato bazokende wayawaya, kotelemaka na bare, bakenda banivisita misika oyo bazokomaka retard. Otali soki bana babimi classe, bazoyaka makolo kozela transport. Mama, okozala mayele ndenge nini? Oyo ozwaki na classe efesila likolo ya social vi makolo ele eleki. Mais a place toza nsima ndako, quartier tovandi, so okotino awa, likambo ya bisi te, mvula te, pampan okenda. Classe nde vie, hein. Mama, kosaka na classe te. Ngai na maka lesheki kala mpo nayebaki te pourquoi nazongi na jour retard na ntiki eza te. Mama, tala boya, babisi bino bato minene babima awa na sa nzela université, okambi mpe pays. Alléluia, Amen, Alléluia, Alléluia, Amen, Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur, le rendez-vous est pris. Rendez-vous eza moko. 1er décembre. 1er décembre. Italia Power Service azoyela biso le frère Michel Bakenda. Nous allons clôturer l'année de la présence de Dieu. Nous serons donc dans la salle Mouspé Perico. Je vous invite à prendre part à ces grands concerts où je serai accompagné avec tout mon groupe. Les billets sont déjà disponibles. Merci d'acheter. Venez de partout. Vous êtes à Paris, Bruxelles, vous êtes à Liège. Venez de partout. Ça sera pour ma toute première fois de faire un concert à l'espace Schengen. Le 1er décembre na Italie. Bato baya ebele ebele, et non mpona frère Michel Bakenda, mais mpona kokumisa Nzambe oyo akomisi yo quand même na décembre. Mingi souffle de vie eza te, mingi ata le premier yango bamoni yango, mais yo ndeko na ngai oza na Italie, oza na pembeni pembeni ya Italie, en tout cas rendez-vous ezali le 1er décembre. Alors je serai très content de vous compter parmi les nôtres. Que Dieu vous bénisse. Yaka kokumisa Nzambe, yaka konetola ye, yaka kokumisa ye na bakombo nyonso à travers mosali na ye le frère Michel Bakila. Numéro eza wana parce que billetterie eza déjà ouvert, somba billet na yo. Contacte biso na numéro oyo. Nzambe akozanga te kopambola yo le 1er décembre. Lobi kaka mille merci. Que l'Éternel vous bénisse. Capage Télévision, bienvenue chez nous. Merci na bango balandaka biso. Mokolo pema apesi pema. Topesi nini bobele merci. Maître ya temps pe ya circonstance Nzambe na biso asali que Université de la foi chrétienne ezonga lisusu na bandako na bino. Boreklamaki mingi papa Baka aza wapi? Capage ba prière na bino et diffère biso. Papa Baka aza na chaîne na ye sur TNT, aza pe en ligne. Donc soki bozomona ye awa te, azali pe na chaîne YouTube, aza nango. So boluki ye abomoni ye te awa te, ye moko akoyesa bino lokouta oti États-Unis, abakisi lisusu ba plateforme mosusu, to aza kaka na bango eza wana. Bienvenue papa, et puis merci, merci na ba invité nyonso bayeba bi ndako eyambaka bapaya ezali ndako ya lipamboli. Papa, ngalaka soko obwaka ebwaka Te, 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 te. Okuna mwinda ya courant ekendaka te. Tentation ezalaki. Shalom à vous à la maison. Ah. C'est le moindre de tous. Vraiment. Le plus petit à Basali na Nzambe nyonso. Amen. Le galérien. Encore une fois, tous se retrouver na bino awa. Ndenge mama Kapash alobi, toza na chaîne na biso na YouTube. Soko olingi olanda ba enseignement na biso régulièrement, oko retrouver biso na Université de la foi chrétienne, en abrégé UFC Sion TV. Amen. Donc soko otikaka na UFC na YouTube, okomi kaka UFC Sion. Bimi déjà. Ekobima TV, omoni kaka owandola ba programme na biso nyonso nde topesaka ba cours olanda yango. Mais awa na Congo, na République démocratique du Congo, toza na chaîne na biso komona yango ERB Télévision. Naza na TNT, c'est-à-dire télévision numérique terrestre. Okozwa biso kaka na antenne normale. Okapte biso, oluki kaka recherche automatique, okozwa ERB, c'est-à-dire évangéliste Roger Baka Télévision. Toza pe na Blue Sat, bato baza na kati ya bouquet ya Blue Sat. Okapte biso facilement, toza na kati. Et en plus, nde nalobaka la dernière fois, selon les avancées technologiques ya Blue Sat, eza na application moko komona yango Blue OTT. Okay. Ah, so okoti kaka na ba portable na bino, oluki ka application wana na App Store to na Play Store, odécouvrir yango. Soki otélécharger programme wana ya Blue OTT, okoki koinstalle yango na programme na yo de manière à ce que olandaka biso peu importe sikoyo oza. Ah, c'est bien. Online, ka ndenge toleka awa, ndenge mpo ozolanda biso kuna, eza te en rediffusé ou te. Normal. Wana eza programme satellite. Okay. Voilà un peu poto tozalaki, parce que toza bandeko ebele na poto, tokenda kosala mosala Nzambe. Et je crois que peut-être soko otuni nga nanu te, mais je pense que natalaki ba ndenge tozolia kuna, natali ba Tu as biso direct na page, hein? Na téléphone na ngai, ça bien. Natali mama soda na omona ye te. Sika boye. Na Amérique soda amonanaka te. Oh, akanga nini mutuka? Aza te, oh, roulage akoti na 207, Oh, yo oza na bima. mikanda te. Oza na mikanda te, permis de naissance, rien, eza te. Et en plus kuna nazo so mama, nalamuki tongo pokwa, par exemple napesi pasteur Yulu Dikanda. Aza na Ndeko champagne. Asika? Non, pasteur na biso abenganga mingi mingi asunganga na kati États-Unis. Ah, c'est bien. Ah, ye pas Na en église Papa Bola. awa. OK. Na Selembao. OK. Avenue Non, ça, Non. numéro six. Numéro 6, hein? Oui. Voilà. Ye azali na kuna, avandaka kuna. Mais azali tonga awa. Na tonga awa. Mais nga soki na ke, soit asombeli nga billet. Ah, c'est bien. Soit a loger ngai na hôtel. Donc, na mona ba sali na Nzambe consacré, intérêt na ye eza ke ministère na nga eloba. Wana na mboka nini? Na Champagne, na Illinois. Tozalaka no awa. Na ba biloko Mpona wana. bo matete. Oh, matete. Wana ropa ngaba. Rwakadingi. Eh, papo tinga, Surtout eh. Rwakadingi. Te, yo ozokende. Donc pasteur Yulu Ah, Dikanda. na Champagne. Didier na Champagne. Mama banda tongo ti poko na omona kaka mabata. Namoni États-Unis epambolama, eh. Mabata. Mabata ngo mpe ya pembe. Mabata bibata wana so azokatisa prince. Akosala embouteillage. Moto akoforce ye. Aza te. Amérique eza na respect. Eh. Barespecte libata. Komeka mpe tosimba ye. Ata kwei kosimba ye te. Olia ye. Benga police. O te nzala eleka makasi bakotia na ndako to Tika, tolia. Bayekanga bino bolieli bata leta. Donc Nzambe apambola bino. Cette fois-ci nazokende, je crois le 8 ou le 10 décembre. Ah, c'est bien. Naza na bato na sololi na bango place nakenda kote ya bayambaka nga. Amen. Nabandi kopesa nano merci na pasteur Anaclet. Ye aza membre ya grande communauté La Borne. Un serviteur de Dieu humble, Nkolo apambola ye. Toyokani ke dès que nazokoma nazala vraiment occupé à prêcher l'évangile dans différentes communautés. Pasteur Anaclet, je vous remercie. Amen. Au nom de l'Éternel. Napesi merci na pasteur Emmanuel Mouteba. Ye aza na Washington. Kuna un homme de Dieu bon, motema kofungwama. Dernièrement nazalaki aloja ngai na hôtel na Washington. Et puis apesa ngai église na teya librement église ya Mbanga Ah, na c'est silisi bien. na kei. Na pamboli Nzambe pona likabo ya pasteur Mouteba Emmanuel. Ensuite, je ne peux pas m'arrêter là. Na ina pesa pe merci na docteur Victorien, na pa, na mon frère pour Freddy, Freddy Mwewa. Bango baza na Seattle, Washington. Ba ya Mbanga, na sale mission avec le docteur Victorien, Na Seattle. que je salue, C'est celui qui est à Seattle. Dallas. Seattle, sikoyo, président ya communauté. Ah. Ya ba Congolais nyonso Azalaka nde docteur kuna. Victorien. Docteur Victorien. Ya, soki na otsa en contact. Te na ngona ba. Ah, au cas où yo posa na poso kende. Batindaka invitation. Ah, ye, non, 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 maman Kapash pona yo, c'est acquis à otindelo invitation. Tosali pe mission, toyeba pe kuna, communauté Oyeba, eza to ana ba problème kuna, Bato bazo limbisa. s'intégrer te. Te, bato bazo s'intégrer te, et puis Congolais ba discuter bango na bango, bazo beba Sikuna, bango na bango. Minemi, bango na bango. Mama, songi, songi mibali. Bolimbisa nga na lobi mabe te. Siko te ba papa Babi bolimbisa. akuna etikala kuna. Plus grave, plus grave. Eza na ba Rwandais moko baza na Seattle, Washington. Ye bazo soutenir ye na mboka oyo. Tika bo. Batindelaki ba fonds po ya koma président ya communauté ya Seattle. Rwandais, na loba ba oyokanga. Wana ba Congolais pe bazo appuyer. C'est-à-dire ba Congolais ko ba na kozwa mbongo pa na ye. Ah, ba na soit te. Simba bango mwa quelque chose, mais c'est un Rwandais soutenu par les gens de la RDC. Na dénonçant ngo po docteur Victorien Ayoka que tokondima te que batu baza ba étranger na ba pays étranger ba représenter biso pendant que biso toza. Vous pouvez vous imaginer un Rwandais spirituel, ça. azoloba ke ye alinga koma président ya communauté ya ba Congolais. Aza pe soutenu. Ba Congolais pe bazo sepela. Ya ba Congolais pe baolanda ye. Yango na pesi docteur Victorien Mbote émission wana soki mama ye, mama Kapash bolobela yango po biso bato toloba mambo ya Nzambe. Moi tokota penda kuna, hein? Ah, eza Eza te, te. ah, Mais c'est mama ça. Kapash oyo azalaka na spécialiste ya ndi. Ya ndika, ya kosakana te. Te obeta yango. Sikoyo bandeko na ngai nake kopesa moto moko mpe susu remerciement ya makasi. Ye avandi na Los Angeles. Ok, papa Tamboli, eh, Ate yango- mama, famille na ye yango balinga- abunga ye ngako. Famille na yo bali-, famille ya papa Dadi. Balingaka yo, balandaka yo. Bakataka émission na baotinda na ba extrait. Ok, c'est bien. Papa Dadi, topesi yo mbote. Topesi mbote na Brian, aolanda biso, Victoria, ndeko na ya mwasi, na Samuel. Tobosani te mama na biso po ya benga mwasi ne na kombo moko boso nalobi yango, oh, bakalobaka ba kombo mosusu. Abenga mwasi ne Air Marabio, Yoshi. Ah, wana topesi Falimbo mbote. Te benga na yebeke yo moto kofungola losambo samedi oyo na arena. Babeta Babi le ngai. seul pasteur oyo afungola. Mama, babeta ngai. Babeto te? Ba combattant baboyi. Balobi, Basolo. babi conseil ekobetama te. Bozo bango loba. Ah, ba warrior. Donc, bino boza ba wa? Ba Ba warrior. warrior. Boza ba chrétien. Arbitre de na? De nation. Azaka na couleur, eh? Te. Fally abeti bien, abeti mabo. Ba warrior basali bien na Gola. Tobeti mabo? Maboko. Mais suka suka tozala bino bokoma ba santo ya Nzambe. Ya Nzambe. Lobi pe Fally azomela Nzambe. Mama na somboli, oh, oh, oh. Akomisi Nzambe. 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 Bandeko na ngai. Mama, na yina bakiselo moko wana. Bakisa papa. Avant nasilisa nalobi boye. Napesi merci na bandeko nyonso oyo ba préparer na ya le 8 décembre nazwa départ. Na travailler dès que nakoma kuna nabosani na Dallas te. Mama na biso Ridi Olandanga ba programme nyonso osalaki, nous allons les établir, mais au moins le 8 décembre na soutien à pasteur Youlou, je vais m'envoler. Que Dieu vous bénisse. On a un numéro de téléphone. Je crois que na okominike yango na suka bakokoma yango ntango naoloba kaka bakokoma yango bozwa yango comme ça bobandi ozwa contact nanga na WhatsApp. Mais mama, likambo naoloba oyo eza compliqué. Je voulais un peu dire un mot. Nabandi par kosaluer Wayambo, ndeko Bokecu pre oyo yo ya yango oyo moto akosa bino te. Ngai na Bokecu tozalaka bo boye. Mama Bokecu mpe aye ayebi bitumba bazobunda bakosote. Bandeko na biso ya diaspora bazosouffrir na Poto. Poto oyokaka lisolo na Europe eza su ndenge ezalaki te. Lipe ekomi pa, logement ekomi pa, courant ekomi pa, malili ekomi pa, avion ekomi pa, tout est devenu di France auto vote loi ke na 2024 akopesaka lisu balocation ya bana te. Na moto asalisi, nazoyebisa bato. Kasi bandeko obetaka yango ba 4 ans passé, baba oza lokuta. Oyo prophétie esalemaka, nakumisi Nzambe. Ntango bavote loi wana awa, oyo nyonso akokisi na 10 ans na Europe te, ayebaka bapesa mokanda lisusu te. Na 2024 babandi refoulement. Tika bo. Naza koyebisa yo, bato babengi nga, balobi: "Papa, na Europe nyonso awa batangaka nkombo na yo." Nabi te, botanga nkombo ya Jésus Christ de Nazareth. Nga naza instrument inutile. So bato sikoyo bazobunda mpo bazonga na mboka na bango. Topesi komanda Isombo Shorango, napesi yo mbo. Pourquoi bazoloba? Ils ont envie de rentrer chez eux, mais chez eux awa bato bazotravaille mpo mboka ekufa makasi. Bazali bakomi na kobanga na visite mboka na nga kaka na aéroport awa. Basaisir yo. Basaisi so bakanga na Swahili te, bamufu bamufunge, bakonga na chilu na Chiluba. Bamukwa bamukwata. Toka. Nalobi mabe. Sikoyo douleur na bango eza ke guerre ya Rwanda esi esila, baya na mboka na bango, bainvestir lokwa batanga. Comment, bien aimé dans le Seigneur, je te dis, ntango omonaka motu mona Poto atindeli yo 50 euros, yo ozoloba no depuis ovandi kuna, otindela biso ba 50 euros, tosala nango ni? Mais kende kuna, luka 50 euros, oyeba mpasi nango. Te, aluka ta awa. Ata na Kinshasa wa, luka kaka 500 francs. Nga namoni na wenze oyo ya nani, bazobeta mutu sérieusement. Bato nyonso baye, babeti, babeti, babeti. Moyibi amoni ke trop c'est trop. Moyibi akangi yango kobeta ya makasi boye. Boza kobeta, nayibi ko combien? Biso nyonso epesi biso interpellation. Azwi combien? Babeti ye makasi boye, azoki na mutu, ezalaki combien? Batuna boye, 1000 francs. Bato baa na nzala na mboko. Voilà pourquoi bakomanda bacombattant badecidaki, balobi mutu nyonso aza na Poto bakobeta. Pourquoi bakobeta bamusicien? Bon, moi je peux essayer d'expliquer une chose. C'est peut-être parce que bamonake bato lokola bamacron, ce sont des gens bazocontribuer sérieusement mpo Kongo ekufa. Europe wana ozomona baza même na projet ke basabote baélection to wana. Bana projet mpe moto alala na mabele soki ebembe kokwea na vie kwe ekweya, pourvu ke mutu na bango na baprogramme na bango eleka malembe. Basepeli te nde babengani bango na Mali. Basepeli te nde babengani bango na Burkina Faso, babengani bango susu na Centre Afrique, Nigérie. Donc bakomomona ke ah, lokwa baafrika balingi biso susu te, tokobanda na konyokola oyo bazali awa. Après politique ya mboka na bango, tokotia mbongo en jeu. Il faut bitumba ebi nde nalobaki. Ngai namona nanga baélection te, naomona nde désordre. Babi yo mpo koma prophète de malheur. Ah, ndeko na ngai, bango bamonaka bonheur, balobaki yango mokolo ni nini? Kasi ngai omoi naomona malheur. Bino bato bamonaka bonheur, bolobi bolobi te. Mpo na ndeko na ngai, il est clair que l'avenir de la RDC présente des incertitudes à la veille de janvier. Et je vous confirme que le Français, le Belge, les Américains, petit à petit, bon, ça va tout avant l'élection, ça, et ça. Bon, bon, ça, on a bon, bon, nini. C'est pourquoi je conseillerais, ngai le moindre de tous, au lieu bobeta bamusicien, babebisa culture. Culture na biso ezoki ezokita. Remarquez, baaugmente taux ya octroi ya bavisa ya bacongolais au détriment des Nigérians. Bokona vérifie na ambassade Amérique. Balingi opesa so ngai moko nde naoloba awa, naza na visa ya combien ya 2 ans. Papa, bangi teke babloka. Babangi te. Obloke nga nini? Obloke, nakenda, nazonga. Nale mpenza boye, nale nakomi na 82 kilo. Eh, omati eh. Nayoki moto asanga na litoi baka. C'est moi l'Éternel qui te parle. Kozonga so mboka wana. Bwaka awa. Kamata passeport pasola. Nabi Jésus. Natiki Kapashi na nani? Na nani? Natiki coachman. Le Real. Joe. Joe. Surtout que ntango nazokende na bila se babukaki nyangwe, babuki sheta nayo oyokake mwa mbalo abuki na nzela. Jo, il faut nazonga. Bandeko na ngai, pourquoi badiminue octroi ya visa ba Ouest africain? Parce que ba Ouest africain na Poto baotravaille te. Baza kaka shekula kobeta baku bango, baventure nyonso na miziki kaka bango. Miziki ya Nigérie emati. Emati makasi. Au détriment de la culture musicale congolais. Eza profane, mais ezo représente mboka na biso. Siko ndenge eza wana, Congolais moya abeta tranquillement eza te. Bazo étouffer. Bazo étouffer culture. Je demanderai avec beaucoup de respect. Amen. Na wayambo Boketshu premier. Frère Roger Baka, le monde de tous. L'évangéliste combattant spirituel. Yakende ya cimetière. Eh, mutu atelemela limete kobanda première iti na 17. 17e ya solo. Baluke okoboma ye ya kotumba. Ya koka ya koto mandat d'amener bimama ya basinyango na parquet te. Basoda bana manduki baboma ba ti lelo baomela pe tokomisa Limete quartier industriel wana ekozonga baindustrie. Bozala calme, bapasteur na bino totika bango boyengo te. Akozala président soit ya vente ya distribution d'eau ou bien distribution livraison ya koteka biloko. Tolongola eloko te, nguya na yo kaka eti etikali. Amen. Bandeko na ngai, je vous le confirme que soki bacombattant baolanda nga, nalingaka bino mingi. Même nga, soki na ye nangi nateya, nasala conférence na Belgique, na France, polokwa nazwi 2 ans ya Amérique, bakopesa nga ya Schengen oyo ntango mosusu ya vite fait, ntango mosusu 14 mois nakoki mpe koya nasalela Nzambe. Mais eloko nini bacombattant balingi te? Yo ye kuna qui a 1000 dollars, qui a 500 dollars. C'est ça. Oletika wana, batiki yo na hotel, baverifie mwasi ya bato ya combattant aye kotikela biloko na kati ya na chambre. Mutu na Nzambe azalaka herbivore, aliaka matiti mpo aza mpate. Yango babenga biso bana na mpate, toliaka mati ezanga makila na ma. Yo okomi kosala biloko mopao, napesi ye mbote. Motema mama si likolo tokata. Eloko wana ezoluka baproblème. Nga naboyi nanga nakota na problème. Mama kala aotomboka lobi na ntongo mbala moko bakombata babimi na internet bakanga toyimila. Pardon. Sikoyo mopao alobi boye, bakomi kolia misuni, bazoverifie bazolakeli misu. Misuni babi mpe nzembongo. Ah, nazalaka mopagano. Bino boyebi yango, surtout yo ozalaka vrai payen mpe kalokala nganga. Gaulois. Gaulois. Nzembo wana azolia miso. Misuni. Veut dire quel miso? Moto na Nzambe aliaka misuni te, moto na Nzambe aliaka makasa. Sikoyo bayoki ke bana na bango bobimi na bango, botiki bamosusu na bazemi, bamosusu bokamati bango mwasi ya moto abala, obimi na ye. Donc boza bamagicien, bozo kozwa baénergie ya mibali ya bato mpo bosalela bakisi na bino ya tobenga yango kabbale juif. Tobanga bino te mpe bosala biso naloba na bino lokola motu moko apeperde alobaki yo lobango: "Vous n'allez pas nous intimider." Bien aimé, tozongi na mama Kapashi awa, ozoka mateya, ozoseka. Sikoyo eloko nasengi mama Kapashi na parti wayambo, commandant Iso Shorambo, oyebi Shora Mboma, mutu na ngai. Chura Mboma. Chura Mboma, ah, pardon, limbisanga. Chura Mbo, Chura Mboma. Chura Mboma ekomi ya nani? Ya Lofombo. Ya Lofombo, ah, ça va. Chura Mboma, olimbisanga ndeko na nga, bakombo ezalaki ya kokokana. Ye aza champion. Nasengi bino boye, olie bobeta bamusicien, napesi bino proposition mosusu. Bobeta bapa bapasteur. Bango mpena nde baliaka. Bango bawelela nini awa? Balongola Dodo Kamba. Mais babi Dodo Kamba pa lie. Soki Dodo Kamba alie, banani batiaka ye? Soki Dodo Kamba alie, c'est que Albert Einstein mpe aliaki. Te, bato nyonso baliaka. Albert israélien. Paraît bato. Albert wa Israël na bia. So bata catholique nde baliaka, mais na bilembo baekole banini. Professeur Pascal oyo asala tableau Mendeleev. Alia. Ya chimie. Ngai aza koma moto. Professeur Pascal aza français. Église na ye mpe ezalaka baluba ebele. Nalobi mabe? Bajuif ngana baluba na ndenge bajuif. Ye mpe alia, aliaki. Babi papa bino mpe alia. Zela, papa biso tumba kufa, papa kufa na 2017, 2016. Papa 2016, hein? Ah, paix à son âme, hein, papa. Lia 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 nde te, loba nde te, balekelaka ye, ye azalaka te. Balekelaka ye nde omoni babenga yango video marque Sony. Ndika olukelinga baproblème. Honore ton père et ta nga. Amoni émission ezokende mabe. Namoni tozonga. Bon, babebani mpona eloko babebani, c'est parce que église catholique na respecté bachrétien nyonso. Église catholique, tout simplement, je reconnais que bango bacollaboraka bango na Vatican, Italie, e baza na politique bapesa bango, tobenga yango la tripartite. Tripartite eza depuis 1960, ntango bapesaka indépendance, bakeyaka trois entités: l'administration de l'État, les confessions religieuses et les entreprises. Ezali misato. So baentreprise, banoir nde baosala te. Soki basiliki, babo travaille, éveilla mwa ebima. Eza te. So mpo bagérer esprit na bango, batiaki église catho. Nde église catholique baza koyebisa bango: heureux les pauvres en car ils verront Dieu. C'est-à-dire bazo convaincre bato botravailler. Évangile ya lokuta: bolinga bokonzi na likolo ya se, bolinga te. Sikoyo mundele banda kotelela, aosalela nde église catholique. Yango Mobutu, ntango aye, bokomprenaka te, afavorise église kimbanguiste mpo acontredire politique baosala à travers église catho. À l'époque, église catholique ana bato ebele. Nani akotelemela yango? Oyo kaka bakombo cardinal Malula oyo basalaki boye, Echau oyo basalaki boye, o Ambongo basalaki boye. C'est parce que bazo recevoir bainstruction euti na métropole. Bango baresponsable ya liturgie na bango, c'est Vatican. Alors même élection tozokende, baza deja na bainstruction basi bazwi. D'ailleurs bolandi, à part Mbongo, oyo mosusu Sole alobi akopublier résultat na bango. CENI faut azala mesure ya kondima résultat na bango. Sikoyo société civile, landanga bio, babitumba euti ya bavanda kota na cour, euti na fait que il faut soit bapasteur ya l'église de réveil, bango mpe baconstituer un poids, de manière à ce que si l'église catholique veut soulever la population, l'église de réveil qui croit qu'il a 52 000 témoins, ye mpe abimisa résultat na or na minute oyo. Lokwa baélection ezoya nde na minute oyo, Fatshi fasa asanza, balingi basanzisa ye mbo. Mais ye so otali politique na ye bien, depuis aye, bamakambo ya bapasteur élevé en dignité aza nango te. Yango mpe na stade mpe, ntango asalaka makambo na ye, abengisaka pasteur wana mpe. C'est-à-dire pour lui, ce sont les mêmes personnes. Batravaille na Mobutu, batravaille na Kabila le père, batravaille na Kabila fils, bakomi su na Fatshi te. Bandeko na ngai, quand même Kabila lo alongwe, bapasteur mpe bolongwa. Moyen te, bato ya sika. Botika bato ya sika babi babima. Nouvelle génération. Tobengi bango baancien et vieux visage. Botika baleki. Namoni bapostule esu batakala makasi. Eloko ezokamwisanga, bake mpe bapo bapostule. C'est-à-dire bazala na mwana mbongo te. Biso kasi bozalaka na mbongo, botiki mosala ya Nzambe, bokende kokoma badéputé, bosenga mandat. Un homme de Dieu, en accord avec Jean chapitre 1, le verset 12 à 13, toloba yango: à tous ceux qui l'ont reçu. À tous ceux qui croient à son nom. La parole de Dieu leur a donné le, pou, le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés ni de la, ni de la chair, ni, du, ni du sang, ni de la volonté, de la volonté de l'homme, mais de la volonté de, de Dieu. Donc moi, Nzambe azalaka déjà la pou, la pouvoir. Oh, que kosenga eza ni nini? C'est ça. Babaki yo poza numéro te papa. Ngai. Numéro na ngai ezali 33. Ok. Nazobeta lisolo ya les morts. Ok. L'enseveli. Le ressuscité du 3. L'homme de l'entrant. Jésus-Christ de Nazareth. D'ailleurs, na bando signaler bino que na mboka oyo il est temps totikila mpe Nzambe présidence. Amen. Ekomi mpe temps parce que batuna nga baka candidat oyo aza nani na bise bandeko na nga. Bolimbisa nga nayebisa bino vérité. Soki boko critiquer Fatshi, bo critiquer par rapport à ba réalisation. Aveugle batuni ye. Moto abikisi yo na aveugle a répondre. Nga nayebi ye te. Azala moyuda, azala mopagano, azala moto malamu, ngai nayebi ke namo. Soki bachrétien bamonaki courant, eza ba soki bamoni banzela etongami, eza ba soki bamoni mai ezalaki, apart babidon jaune etambuli na mboka oyo. Motu moko ayaki na mboka avant, atikelaki biso bafer à repasser. Moto atambola na elamba, azoluka na quartier nini akende korepasser. Vraiment, kende kaka na kimia, mpo na nsima na yo batikaki courant, tokomotambola na bidon ya jaune. Soki bato bamoni malamu, okodiscute te. Les résultats fait cesser le compter. La meilleure propagande pour un politicien, c'est les œuvres qu'il a fait, car les œuvres parlent mieux que les paroles. Mais so otuni mutu na osali ni abandi koloba 5 heures du temps, c'est nasali eloko te, parce que place yo oloba, tika makambo na yo elo. Nga na reconnaissant ke namoni banzela etongami na bakasavubu, bangiringiri. Olobi 2 Chroniques 21: confiez-vous à l'Éternel, vous serez affaire à ses serviteurs, vous re nga toyi koma moto naboyi bapro di. Namoni mpe makambo natiki yango, nolobi betela Nkolo maboko. Mama aleka. Namoni dossier oyo tokanga. Te, olingo omemaka na terrain mabe. Toza deja na cas moko ya mwana moko awa. Bolimbisa ngai, c'est un frère, atutaka ye na cortège ya président. Président akenda otali mpe na hôpital. Mais le garçon est très sérieux, parce que d'après ce que j'ai vu, baopposant balingi bapolitiser likambo oyo. Nasololi na ngai bina mwana Nzambe naye koluka mama Kapache, mokonzi ayaka kotalanga. Je ne sais pas soki bakoillustre lemango nde bayaki kotala na hôpital. Nayebisi ye: mon frère, défendre cause ya lokolo na yo. Amen. Moto amema yo na politique te, parce que toza na pendant période ya campagne, bakozwaka likambo na yo, badéstabiliser mokonzi ya mboka. Eza na bato tobenga bango le fou du roi. Eza na bato mosusu balingaka roi lokola bafou. Roi koloba mpe eloko te, atindi mpe motu na mabe, mais likolo échec yo organisé, parce que politicien otindi yo na likambo, finga mokonzi yango, so eyindeli yo, ye atiki na ye. Après lobi akomoloba so na TV na nkombo ya Rosi Mukende, neti ye ayebaka Rosi. Moyen. Neti frère komone nani? Frère komo nani? Papi. Papi Bandala, mokonzi ya mboka ayebi ye. Akendaka pena. Mokonzi ya mboka akenda, mais na nsima na nsima il semble que mokonzi mpe alobaka bopesa. Bopesa, mais na nsima eloko moko esa esalami te. Yango tosololi na nayebisi ete boleka. Wana ekoma clique mpe ya te. Eza na bato bavandi mpenza, baconseiller ya chef de l'État. Nalobi yango et puis osalanga eloko. Baza na baje wana makasi. Limbisa ngai, omoi na mboka oyo, ntango mosu awuti poto, oyebi bato batushaka te na mboka bazali. C'est ça. Biso bamoindre oyo toleli banda Mobutu ti lelo, mandefa pembe bi ebimi. Nga azalaka boye te, ekisa koloba konona na ngai utika na ezoya na mbanga, mbanga ekomi mpe ekisa kolo ye arespiraka trop, mandefa solo nde ekomi mpe. C'est-à-dire, bandeko na nga, so ozolanda biso, baconseiller, botika kosalir réputation ya chef de l'État. Oza na groupe ya bato moko, so bapesi bino dossier, fo bapesa bino 40 000, 20 000, makambo wana ezolobama partout. Partout. Ayez quand même honte, préserver l'image des chefs de l'État. Ndeko ye moko akoleka. Nga na signale bino kaka ke aboyaki na ye bafinance ye, balekisa ye na TV moko, entité politique. Na kati ya campagne bafinga mokonzi ya mboka. Soki mpe boyokaka boyo boyoka boetufe likambo oyo mm. Ye moko akoleka koloba ngai le moindre de tous nalobi kaka oyo nakoki kolo. Merci beaucoup de nous avoir suivis, nous passons la deuxième partie. Apambola yo. Merci. Lelo tokolobela le fondement de la vie spirituelle du christianisme. Merci beaucoup. Ce chapitre veut dire tout simplement ceci: le plus important dans la vie, ce n'est pas de recevoir Jésus en tant que Seigneur et Sauveur. En accord avec Romains chapitre 10, le verset 9. Si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, si tu crois dans ton cœur que Dieu a ressuscité Jésus d'entre les morts, tu seras sauvé. Amen. Complété par Jean chapitre 1, le verset 11 à 12. Posons les fonds. Les fondements. Avalons les roues. Les rouleaux. À tous ceux qui l'ont reçu, à tous ceux qui croient en son nom, la parole de Dieu leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Wana tobengi yango, c'est la réconciliation avec Dieu. Amen. C'est-à-dire, au travers le Fils, Dieu s'est réconcilié avec toi en utilisant le Christ comme étant la rançon, Amen. Comme étant eloko ezokufa na place na yo. Amen. Comme l'animal qu'on appelle le taureau. Le taureau. Ça représente quoi? Soki oza désobéissant, tosala makambo na Nzambe te, yebaka na Exode 26, na kati ya autel ya holocauste, baza kotumba to taureau mpona kosymbolize ke badésobéissant nyonso batumbami déjà awa. Baoso babelie na bato mpe babangaka na bango Nzambe na moral, bazalaki mpe justifie. Justifié. Après toza na batourterelle, nyama oyo ya babola, babola mpe bazalaki Justifié. Sikoyo motuna etunami: mais pourquoi bato bazosambela mais bazomona kaka pa pasi? Bapromesse ya kitoko eza: tu seras le premier et non le Le dernier. Toyoki yango mingi. Ils te feront la guerre, ils ne te vaincront jamais. Jamais. Toute arme forgée contre toi sera nulle ça Sans effet. Mais tuna bachrétien baovivre bapromesse to contraire ya Ya bapromesse. Likambo wana euti wapi? Nde question ya fondement de la vie spirituelle du christianisme. Le peuple périt, Osée 4 6, 6. Faute de connaissance. Na bandeli, mon peuple, mon Mon peuple. Mon peuple. C'est le pronom possessif. Yango te Nzambe alakisa par là ke abeti lisolo ya libota ya Satan te, abeti lisolo ya communauté de saints. Bayamba ye lokola mokonzi mpe mobi Mobikisi. Bakosala no etumba. Amen. Bakolonga yo Te. Mais balongi yo pourquoi, yaya? Amen. Nul ne tiendra devant toi tant que tu vis. Tu vivras. Combien de personnes basi batenir mpe balongi? Ozomituna te, de la chevelure De la tête. Jusqu'à la plante De Dieu. En passant par Amen. Tout va Bien. Ce n'est pas moi Qui vit. C'est Christ qui vit En moi. Si Christ est dans le ciel, il vit En moi. Tu as appris que balobi que Jésus likolo kuna sobele hémorroïde. Non. Yo obeli yango ndenge et puis jusqu'à présent pépette ekomi rouge, il y a pas moyen d'aller à la toilette. Okoma na okanga na libumu, maladie oyo ekangi yo. Vraiment. Oza mwana ya Ya Nzambe. Comment yo ozobelabela si lui il vit en? Or la Bible dit: tel il Il est. Tel nous Nous sommes. So aza maladie te likolo, biso mpe toza maladie. Vraiment, amen. Mais awa yo ozobela cancer des seins, ebandi ndenge ye, ekɔtaki ndenge ye. Ya famille na biso. Ephésiens chapitre, ouais, bamosusu Bakomisa yango ate bongo. biso na famille na biso tozalaka na ntina na diabète moko boye. Wana pene eza héréditaire. Diabète ya fa Ya famille. Héréditaire. Soki azoloba awa nyonso ekomi pe Pembe. Babengo la bouche devient pâteuse, mauvais signe, elakisi ke diabète ebandi koma Komata. Omona moto azolia, azoya monene te, azokonda kaka, eza dia Diabète. Type monganga alobi yeyo papa dadi oyoki ba type 1 awa, type 4, type 1. Sikoyo yo ozobelabela na tuni motuna, okende kobota, c'est ça? Césarienne. Mais Marie Vraiment. azalaka ata na sage femme te, témoin ya kobota na ye bame. Amen. Mais est ce que elle a enfanté par la voix haute? Non. Elle a enfanté par la voix Basse. Tel qu'il est écrit, mwasi akomema mokumba ekosala 9 mois. Amen. Akobo Akobota. Yo osi okomi déjà na 12 mois, tozokende wa? Wapi? Amen. Bible elobi na biso très bien. Je bénirai l'œuvre de vos mains. Entreprise nini osalaki liboso. Amen. Makambo nyonso ezosi. Même ata ndeko nde batuzaki na moto ya Fatshi wana pe. Fa mituna tuna. Oui, nayebisaki ye déjà. Yo pe fo mituna mitu. Mituna. Mais Nzambe alingi yo. Mpo moto atuti yo eza moto ya mbo. Ya mbongo. Eh, eza na ba accident mosusu, famille pe bakobeta maboko abi. Merci beaucoup. Lokolo yo ebikisi fa. Nayebi papa moko boye vraiment donc batuta ye na moto ya mbongo ye moto azokufa yesa bana na ye nayebisaki bino na okende boye te meme ata na liwa na ngai nakoglorifie bino bapesa bango amandi ya 430 000 dollars na poto. Okay. Famille ebo ebonga même temps baolela ebembe nde moto ana kokolela azalaki te ezaka soki otali ya papa osali eloko olobaki papa. Mais sikoyo yo batuti yo pa ya Fatshi. C'est ça, aye pe. Te Fatshi te cortège ya fa ya Fatshi. Aye pe kotala yo asimbi yo pe. Asimbi yo pe. Mokonzi ya mboka, c'est la parcelle de l'impérium de Dieu lui-même. Amen. Bakoma mokonzi ya mboka na par hasard, eh? Te, Atolonga na photo loba. Jamais, jamais. Nayesaki ye. Eh, na bandeli mpo Nzambe apesa parcelle ya lupangu moko ya mboka. C'est que na plan na yo oza. Ozali. Ce n'est ni par la force, ni par l'appui, Amen. ni par les diplômes. Les diplômes. Soki Nzambe Amen. akanaka yo okokoma esika Amen. okokoma. Amen. Tout comme mpe akozala kanaki mpe ezala mpe ngai ba Baka. Amen. Nakokoma. Nga kuna okoma. Le Kwatulendo. Ya sika. Eh, donc wana euti State. Wana biloko ya Kwatulendo. Tozela Fatshi asisi mandat na ye. Ata première ata deuxième hein. Biso tozela kaka Kwatulendo. Mais apparemment eza mosika te. Donc bien aimé dans le Seigneur. Nalobi nini? Eza mosika te. Te cours to banga eza mosika te. Bano oyo. Boza sika okende ngai azala 2 ans. Omoni ngai na visa na ngai nakopakataka ambassade. How are you? No, I'm not fine. Nazonga babo. Babo banga. Oyebelaka, eh, okotisa anglais. Te, oyo bandeko na ebele ebele. Na poto kuna likolo ya makambo alobaka awa. Kuna na poto abengaki Monsieur Frankie Frankenstein. Vraiment. Ake na immigration na poto. Baobenga ye Frankie Frankenstein. Il est pas fandaki kaka. Azoyeba su te ke kombo ne moko. Monsieur Frankie Frankenstein. Aoyeba te. Tala ye na osutu. Hein? Frankie? Oh, yo bozali komona nini? Ndeko na ngai. Soki Nzambe alobaki kopambola na yo eza na Congo. Atosali 25 ans na Amérique. Ozelo? Eloko te. Ebele bayeba yango te. Mais obandolota kaka oza na poto. Mais otambolaka awa na avenue Makanza. Te, na Matadi Kibala. Te, Makanza te, hein? Te, Matadi Kibala. Matadi Kibala. Place ba remorque te. Eh, awa la bozo mona remorque. Peso alali mwasi na zebise. Oloba na ponga zoba remorque. Remorque. Na virage koloba te, to leka. Ma virage koleka te makala, makala, makala. Donc c'est-à-dire ndoto zolota kola zebisa yo. Eloko na yo natika ngo na poto te. Parce que la découverte des fondements elobi nini? Amen. Tu dois comprendre que au-delà de recevoir Jésus comme Seigneur et Sauveur, tu dois aller avancer dans la connaissance de Dieu. Car le peuple ne périt pas faute des évangélistes. Le peuple ne périt pas faute des docteurs. Amen. Moins encore de pas. De pasteurs. Et de prophètes. Tu profites à on est petit de Nile Simbo. Mbote. Pétage. Abwaki yo na kati. Abwaki nga? Il paraît-il abwaki. Faut la lire. Bonjour Denis. Merci beaucoup. Ah, Denis. Bon, toko ba. OK. Sikoyo eloko ezoboma ba chrétien, c'est l'ignorance. Or, lorsque tu as reçu Jésus, tu dois savoir que esika yo koti, il y a des fondements. Amen. Okay. Oh, ils ont défini comme le fait justificatif d'une croix. C'est le point de départ d'un système. Soko yebi yango te, c'est-à-dire bon, natuni mutuna. Yo bokutana na Kapache te. Kapache pa kutana na yo te. Boyebani ndenge ye? Yo Jésus ba fondement na yo ye oyebi te. Toke. Psaume chapitre 11 le verset 3. Wana eza première référence. Quand les fondements sont Est-ce que bwana posa otanga ngo? Bana ozomona oyo, basi ba milango kura suko nde, eh? Nde sali Eh, mwa. voile déchirée. Dynastie. Eh, tuna ye kaka oyo biso non non kura na to Ba yoki maîtriser te. dynastie nini? Bo, ba, ba, hein? Boyebi yango te, hein? Mama alobi yango ndeti, bo, Te, posa ba bo, yoki dynastie. botala ba novelas, eh. Te, dynastie. Dynastie. Ya solo. Voile déchiré, révélation makasi. Profondeur wana eza mateya sika. Wana so ata oyoki yango topesa ye eloko moko wana tosepelisa ye. L'Éternel dit à Abraham: Amen. Tu construiras le tabernacle selon le modèle de la mort. De la montagne. Exode chapitre 26, le verset 30. À l'entrée du côté de l'est, tu mettras la porte du tabernacle. Du tabernacle. À l'entrée, c'est là où se tenaient Moïse et Aaron. Vous resterez là-bas. Or, le tabernacle était revêtu de poils d'animaux. D'animaux. Avant d'entrer et voir l'autel de l'Holocauste, il y a la porte. Oui. Donc, ça veut dire, Jésus-Christ s'est dit, je suis quoi? La porte. Jean chapitre Nul ne peut venir à Dieu que par Par moi. Autrement, tabernacle, c'est Jésus-Christ sous la forme humaine. Humaine. Maintenant, quand on va à l'est, c'est que Moïse, na Aaron, baza kotala est, pourquoi? Parce que c'est de l'est que se lève le sol. Le soleil. Or, Jésus-Christ, c'est le soleil. Levant. Même Moïse a contemplé le soleil de Dieu. Yango ntango banda kokota, azobima mo etelemeli lelo. Nelongi. Amen. Voile déchirée. Voile de Déchirée. Exode ezofongola biso, Jésus afandi atali bango alobi, dans ce livre, il est question de De moi. Siko bobetela biso masolo. Question de lui, quoi? Comment? Nde courant eza difficile. Amen. Mais awa, bapesoka verset ya fondement po tobandela à partir ya janvier, cours ezongi. Inscription eza gratuite. Kokanisa to bando futa bambongo na yo ebele, quand les fonds? Soki moboko ya mboka eza ya koba? Ya kobaluka. Nde wana na oyamba na yo Yesu. Amen. Mais bakoya ndo kumbo na ba stratégie ya ba thématique te. Ok. Oh, le mystère des cadavres de Jésus. De Jésus. Les 7 traces de sang. De Samson. On a science. Comment monter dans la dimension financière extraordinaire. Ordinaire. Comment libérer le potentiel de la richesse de De Dieu. Ce sont des mensonges. Ce sont des Na bandeli na zo ba temo yo landaka wana. Surtout muso afana na ndako na bango bobabi délivrance ya deuxième dimanche. Dimension. Eza ya bato yo batanga me ba basalaka te. Basi ya kitoko me baba babalaka te. Bakota mabala babo bakotaka te. Wana eza ba réalité. Même na poto pe ezali. Tika boye papa. Kasi basoka ba à partir de ba réalité wana te. On y a fana ndako, Na beta, oh. Oh, penza kana bi? Na biso. Fai mo, na kaka prière, eh? Wo. Lobi nango, na bimi, na kai. Hein? Na démon zo kama beta show. Akai nini? Na retiré. Wana ezalaki nzembo. Na nzembo nde balobaka na bimi. Na kai. Pa, pa, eh, eh, eh. Eh, po, so, oyoki bele demandi, pa, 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 pa. Bato nyonso na Eglise balobi, Eric Mandala. Mais ça, c'est quoi ça? Peut-être Eric Mandala mbo? Mbote. Tolobi te que oza démon, hein? Tolobi ka na nzembo. Voilà, ba pasteur ya Eh, Kwata. ba pasteur, eh. Donc, ozomona, eh, aventure eleki makasi, biso nyonso toyebisi bato boye. Ouais. Vous ne pouvez pas prêcher les réalités. Les chrétiens ont besoin de comprendre les fondements de la vie spirituelle du Christ. Du christianisme. Le christianisme est composé de combien de fondements? C'est-à-dire, comme une maison que l'on construit. Ils ont 4 colonnes. Colonnes. Le christianisme a 4 fonds. Fondements. Soko yebi yango te, tu es un étranger dans les affaires de Dieu. À toi, tu as totalisé 40 ans de l'eau. Aux étrangers, aux alliances de Dieu. Privé d'une parcelle en Israël. En Israël. Moi, je suis 50 ans, je suis battu le pangote. Non, non, on peut alliance à Israël. Yo yebi yango te. Ceux qui ont ignoré le fondement, c'est que makambo nzambe ye oyebi te. Abe mabe? Ya yambo. Fondement liboso totangisaka bato soki baye. C'est la découverte de ce que l'on est par rapport à Dieu. Qui es-tu? Je suis un esprit. Ok. Mais tout le monde est chrétien belé, avec l'église belé, aux anani. Oh, non, je suis un chrétien. Chrétien, chrétien ngolobani. Oh, je suis un chrétien. Chrétien ngolobani. Tous les problèmes aux anango na vie na yo. Na onga na zalaki nango. Na o batu musu ba landa biso ba zala ngo lelo ba landa nga direct. C'est l'ignorance de qui tu es par rapport à So la muki na tongo. Bonjour maman Kapa. Kapash. Comment tu? Tu vas. Ya répondre ni. Je vais bien. Je vais bien. Siko tuna ye je vais bien wana. Qui va? Bien. Parce que maman Kapash ça composé de combien d'hommes? 3. En accord avec un? Bano ozomona oyo bayebaki na bango bilongo te. Navandi na bango 2 ans, bakomi baprofesseur ya cour. Naa na eloko moko nakoloba te na fondement oyo bango bayebi te. Bakoli na makambo ya Nzambe. Amen. 1 Thessaloniciens 5 23. Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier et que tout votre Kata wana eke. Et que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps, Toselemi wana. Soit conservé irrépréhensible. Suka wana. Lors de l'avènement de notre Seigneur Jésus. Balobi verset mobimba. Amen. Baka te olia kolobaka lobaka naza grand pasteur, bimisela biso bato oyo ozoforme. Amen. Ngai nazali le père des églises de réveil. Oforme combien de pères? Des personnes. L'être humain est composé de combien de personnes? Trois personnes. Qui sont? L'homme esprit, l'homme âme et l'homme corps. Bon, maintenant oappuye yango na 1 Thessaloniciens 5 20. 23. Mais sikoyo so natuni yo, les hommes oyo otangi misato wana baza na combien de na combien? Deux natures. Quelles qui sont ces natures? Il y a la nature spirituelle et la nature biologique. Prouvez-moi par les Écritures. Il y a Jean chapitre 1, le verset 12 à 13. Ensuite? Jean chapitre 8, le verset 38 à 34. Tare bana bakomi koteta ndika ya baverset. Makasi. Tobetela bango maboko. C'est pour te dire la gloire, la grandeur, la supériorité d'un homme de Dieu, c'est par rapport à la qualité de personne qu'il met à la disposition de l'église de sa nation. Amen. Et mon nango bana bako Bakoli. Sikoyo. Puisque nous avons dit que l'être humain est composé de trois hommes comprenant deux na natuni mutuna mutu soki abotami, nazwa mwana ya mama Kapasha suka. Kimia. Kimia. Kimia, la paix, ama amani. Amani. Mswahili. Aza mwana ya nani? Mama Kapash. Biologiquement, l'enfant de mama Kapash, ntango aboti ye, amani, la paix, kimia, aza biologiquement mwana nani? Mama Kapash. Bon, ntango akóma na age oyo ayambi Yesu lokola mokonzi mpe mobi Mobikisi. Akomi, est ce que ntango azalaki mwana ya mama Kapash, biologiquement, spirituellement azali na Nzambe? Non. Est ce que moto abotamaka mwana Nzambe aza? Tika berere wana, papa na biso aza pasteur. Non, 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 on ne devient pas enfant de Dieu parce que ton père est pas pasteur. Il faut l'expérience de la réconciliation Amen. qui passe par la déclaration. La déclaration. Hosanna. Amen. Tel que complété par Jean chapitre 1, le verset 12 et 13. Avalons les roues. Le rouleau. Bana ozomona oyo bakotombokisa Kongo. Hosanna. Baza bango te, ozomona eza kaka échantillon moko moke, eh. Baza ebele mosusu na ndako kuna. Donc so bayoki eka batuki yo ozalaka pa ya ba. Oui, areconnaîtraki Pierre à partir ya maloba na ye. Hosanna. Pierre, ntango azoloba bi yo façon koloba na yo, Ozalaka na ye. Nzambe aza lokumu. Lelo bapasteur batiki baeglise, bakoti iye. IFC. Nakosi? Bakimbangiste batiki kimba. Kimbangiste. Bakoti. IFC. Bamusulman moko te. Bamusulman baye kolanda cour. Je te le dis sans orgueil, sans fierté, je consacre ma vie pour former des disciples. Amen. Parce que je ne suis pas éternel. Ngai oyo naokende Amérique, ça. visa ya deux. Na 2 ans. Soki nayoki bien te, navandi nanga 3 mois. Soki mpe nayoki bino awa mpe oyo baambassade okomi otindika benda ezonga, navandi nanga libela te, moyen navandi libe. Eza te. Nous avons une émission. Alors maintenant, à partir il y a premier socle, la découverte de ce que l'on est par rapport à Je vais terminer en posant la question. Cours epesamaka tobanango na janvier. Qui es-tu? Je suis un esprit ayant une âme qui habite dans un corps. Mais quoi? Je refuse de mener ma vie de part spirituelle selon les limites que m'impose la chair. Car la chair et le sang ne sont pas qualifiés pour le service divin. Oyoka makambo wana na baeglise oyo bango toloba okuni elobamaka te. Babaya kaka na moko. Ata na première, ata na troisième, ata na septième, ata na 11e ti okoma kuna, baloba makambo wana te na Limete. Kuna eza kaka badémon fo babima. Ah, moto ayembi Yesu lokola mokonzi mpe mobi. Mobikisi. 2 Chroniques chapitre 2 Corinthiens chapitre 5 16 a dit: si quelqu'un est en Christ, il est devenu une nouvelle créature. Soki moto toke malembe, si quelqu'un est en, c'est-à-dire ozalaki liba, ntango okomi étant, c'est-à-dire oyambi Yesu lokola moko, okoti na kati ya ye, okomi mutu ya si spirituellement, mutu ya si, tu es sauvé Automatiquement. Instantanément et parfaitement. Ton nom est inscrit dans le livre de immédiatement. Le salut de l'âme est un procès. Un processus. Au fur et à mesure ozo évoluer na connaissance ya Nzambe, la parole de l'Éternel, encore avec Jacques, est implantée en toi. Et cela peut sauver ton âme. Mais comment Yesu aye akomi so mutu ya si, mais balia ya papa alongoli te? Impossible. Nivotika bablague bosala na mboko. Impossible. Akomi mutu ya si. Ya sika. Mais balia mama na bango alongoli te. Donc Nzambe aka kobikisa mutu nda. Ndambu. Or c'est faux. Archi faux. Maintenant pour ba berne yo, bako proposer une thématique la délivrance des esprits résistants. Destruction des hôtels. Hein? Hein? Bolandi, c'est-à-dire que quand tu reçois Jésus, tu deviens une nouvelle créa. créature. Les choses anciennes ne sont pas sont passées. Parmi les choses anciennes, olongolaka basé, eza ya kole. En Christ okobo, au nom de Jésus-Christ. Ozali awa? Mama na bino akufaka na 32 ans. Abelaka cancer de rein, cancer de sein. Soki yo oza mwana mama na bino. Quand tu reçois Jésus comme Seigneur et Sauveur, les choses anciennes ne sont pas. Sont passées. Papa na bino abimaka na mwana mwasi ya bato. Balakela ye ma. Bible lobi balie manga eza ba papa. Bato bayaki ngai eza ba bana. Papa na bino aliaki manga na ye. Ngai na ye ekosoki epai na. Ya ye. Yo oyoka mino na ngai. Eza te. Parce que vous n'entendrez plus parler de ces proverbes en Israël. Mutu na mutu akokufa na mabe na ye azosa. Azosala. Tu ne mourras pas, tu vivras. Tu ne mourras pas, tu vivras. Amen. Tu raconteras les merveilles de l'Éternel. Dieu qui a commencé cette bonne œuvre en toi. Amen. Il est un Dieu fidèle. C'est-à-dire digne de quoi? De confiance. Il le fait. Il le fera. Amen. Amen. 5, 24. Hosanna. Ngai baka. Makambo papa na biso etali nga? Te. Nga nakotika bato na mokili te. Oh mama na biso azalaki deuxième bureau. Etali yo, etali yo te. Naloba ozoyoka. Na révolutionner foi na yo. Amen. Makambo mosusu ya kondima te. Balobi na yo olobi ngai. Ata mama na biso abalaka te. Nga nakoba? Nakobala. Nakobo? Nakobota. Parce que nkolo alobi na ngai, si quelqu'un est en Christ. Mais bino bozo convaincre bato o te. Ndenge eza wana. Elandaka. Elandaka. Ba lien. Fo okata ba. Ba lien. Na okata ba lien wana yoka ti papa. Na okata ba lien okati ma. Mama. Pe pasteur azola, il faut couper le cordon ombilical. Celui qui maudit son père et sa mère. Sa lumière s'éteindra pendant la, pendant. Donc, soko osakani na tata no na mama na yo ko. Omoni molili, mwinda no ekufa na 15 heures te. Na 15 heures batia yango ezopela. Voilà. Na 17 heures ezopela. Même mokili ezozala butu ekota. Heure kaka tokoma kaka 22 heures. Babandi. Mwinda na yo pe ku? Ekufi. Nde siko koyeba sikoyo ke basakanaka na tata te. Basakanaka na mama te parce que c'est l'unique commandement à laquelle est attaché une Une promesse. Honore ton père et ta mère. Yo ozolia bien, maman na poto. Aliaka nini? Ah, na Kinshasa aliaka te. Batu na yo, c'est le combat spirituel. Ça, c'est quel genre de combat? Ephésiens chapitre 6, le verset 12. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu pour pouvoir tenir ferme les jours mauvais. Prenez sur vous. Amen. Cette arme. Amen. Mais oya yo ozo koteya bato. Aïe na papa na ba. Na bango. Vous avez créé des divisions entre les hommes et les femmes. Les femmes. Tant okutana mwasi olobi ke mobali naza malheur na yo. Ere okutana mobali no mwasi na koboma yo. Okotisi mais confiance. Mais confiance. Alors là où il y a pris la communication dans le couple, moi je fais makambo asali biso. Exact. Tomoni ka mwasi asere. Asere. Mobali asere. Asere. Moto akomoso na bino mibale ezali pas. Pasteur. Maman prophète. Projet wana. Ko permetaka te prophétesse ou prophète. Tika boba. Abando sola na mwasi na yo ye, oyebi te. Baza na ba jeu mabe. Soki eza na eloko oyo mwasi akweyaka facilement. Eza so apesi litoi na ye na motu ya Nzambe. Nyoka azalaki kelamu ya Ya Nzambe. Akwesa F T. Akwesa. Tu ne peux pas laisser un pasteur parler avec ta femme longtemps. Tu ne maîtrises pas le contenu de leur conversation. J'en ai payé le prix, moi qui te parle. Papa, ti, ba mo, ba monela biso, papa, nga na kata. Ozotuna mwasi ya Nazalaka mpenza linzanza na bango. Na basakani na yo. Yo mpo ozoloba makambo ya yo na mobali, no ozoloba, ozobeta. Yo ozoloba papa, omoni mobali mobimba. Nyonso. Asalaki boye, yo azotanga. Kosopa, azotala sikoyo. Wana susu okola te, bazungu baolia. Abipimisa. Yo, okozwa eloko. Ntango osisi ya biso, omoni te, omoni Merci pour la prophétie. Nzambe ambono, papa. Ma, omoni ndongo fandi Toza boye. ebele. Ndongo fandi boye. Lobi ya kosala boye, boye, yo Obandi kozonga yango bien. obandi opération. Ciseaux. Mobali ya bato. Azalaka ndumba. 29 copines. Na actif na ye. CV na ye bayebi yango na quartier. Babengaki Lucu. Lucu, Lucu. C'est il. sur tout ce qui bouge. Soki alamwi na ntongo aza na mposa alia mpakasa. Soki amoni mpakasa bo abomi. Sans pitié. Eloko ya liboso azomona yango ye azoti. Na ntongo amoni mpakasa te. Atali oyo chimbiliki. Avandi ti 16 heures amona eloko kolia eza te. Atala boye. Yo moko ye. Chimbiliki aolekana. Abi te nzalele. Mais tolia kaka. Bana, makambo oyo yango wa. Papa, sakola. Mutu ya ndenge wana, un homme, de kolobaka déjà bino ba mama. Mibali batondaka. Eh. So, mutu atondaka te. Ba prophète batondaka. Eh, ya prophète nde batondaka. Eh, ba prophète batondaka. Eh. Ba pasteur batonda. Ba pasteur batondaka. Bozozwa ba, bozozwa ba autorité otiki pe mutu akoti na ndako na yo. Vraiment. Oza pe te. Azwi mwasi no afukamisi. Eh Jésus. Tofukama papa. Quel manque de respect na ndako ya bato. C'est ça. Afukamisi mama. Leki ya Na mama bana. mwasi. Na bana. Na mwana mosala. Na mwana mosala ya bato. Eh, bafukamaka. Pamela yaka. Pamela. Yaka. Basalaka basala na Nzambe te. Profitaka na onction so ye na ndako. Makasi. Mosala Nzambe azala makambo. Yo fukama kaka, Tosambela. tosambela. Oya suka wana. Lokola ignorance ya ezali sur la découverte de ce que l'on est par rapport à olatika bango te ya kofukama abakisi lisusu lokola amonaki mama alati bras cassé. Loba bras cassé. Bras cassé. Bato nyonso batombola maboko. Azovise nini na bras cassé yango? Ndozoka nabengani molimo ya este atali libele koto, nabengani ya ouest atali. Eh, eh, eh. Tombola bana maboko bien. Ba pasteur bokosamba na mboko. Basamba. Zamba kosambisa bi biso. Ah biso. Biso nyonso na kati. Oh, bongo kasi biso nde tokosamba te. Basakani na basi ya bato. Ebele na ba famille. Moko abenge nga zesanga évangéliste Roger Baka. Makambo lobaka eza ya solo. Oui. Pasteur moko alobi na ngai lokola nabotaka te. Alingi abénir ngai mais par la voix sexuelle. Soki ya leki na la route oyo ba frayer na Hébreu 10, 20. Par sa chair. Par sa chair. Il a inauguré une nouvelle, hein, route. Vivante. Et efficace. Efficace. Ayebi se koloba eloko te. S'il vous plaît, il y a des bêtises qui ont été faites. Ebele. Alongoli ye bilamba, azwi mafuta. Abandi opakola mwasi ya bato na libumu. Ntango azopakola na libumu, azopakola na libumu, amase libumu, amase libumu, akiti ti na se ya motolo. Azo continuer massage. Et du coup, il a saisi l'insaisissable, hein. Mwasi ya motu, akwe? Akwe. Ma, naloba eza lokuta te, bayebisi ngai boye. Moto ayebisa ngai azolela. Ba travail Yango wana, tactique, hein, papa. Commandant I? Iso. Boke? Boke. Cho? Churambo? Bobeta ba pasteur. Oui. Otika. Batika ya lifa. Babeta ba musicien na ba poli, na ba politicien. Mais papa bolinga huile mingi, hein? Oui. Nalobi na yo, tu ne peux pas appliquer l'huile dans le corps de quelqu'un parce que la Bible dit, si quelqu'un est malade, qu'il appelle les anciens. Est-ce que balobi un ancien? Non. Vous comprenez la partie on a pourquoi balobi qu'il Ah, appelle les anciens. Bato nyonso bazala. Eh, pour diminuer, pour diminuer idée, eh? Ya mabe. Eh. Pour huile, on est passé dans massage. Ah, ok. Non, mon ancien mutu huile pas. Azokani. Azoka diki? Yo na waka diki diki bosangi bale. Ndo somona. Que Dieu te bénisse. Que Dieu. Nzambe abengana milimo nyonso oyo ezotungisa yo. Telema mama, telema mama. Molimo nyonso ezolanda na nsima. Mpe boyeba bango, tala mandefu ebele. Ebele. Kabaka te akura na to, soki bakata te. Eh. Non peigné. Comment mutu na nzambe oza désordonné? Soki ebele ebele wana, nyonso wana, l'ignorance de ce que l'on est par rapport à Dieu. La Bible dit dans Marc 16, 16 à 17. Celui qui croira. Voici les signes qui accompagnent. Voici les signes qui accompagneront ceux qui auront cru en Malem, malem, voici les signes. Zela, vois. Voici les signes qui accompagneront. À ceux qui croira en mon nom. À mon nom? Vous chasserez les démons. Vous, vous imposez. Imposerez les mains aux malades. Et ils seront guéris. Vous marcherez si? Vous parlerez de nouvelles langues. Vous parlerez de nouvelles langues. Balobi te pasteur naza na nguya kobikisa bino nyonso. Yaya luka livre otanga ozwa maye mayele. Landa biso na IFC eloko ba pasteur bayinelaka nga. Nazobotola bango ba bampate na muno na munoko. Mwana azolakisa nini? Mwana azobebisa biso ko? Bandeko nanga bato ebele basi bandimi message oyo. Amen. Bato ebele na Congo oyo basi bafingaka na YouTube. Bafingaka te. Mpo na nini? Bato bacomprendre ke baka solo ba vérité yango bazokanela ye. Nzambe apambolama atomboli mpe bakonzi mosusu oyo so otangi nkombo ya baka bakotelemela yo. Babi papa sala ba bêtise nyonso me baka kosimba te. Nzambe apambola bino. Amen. Qu'est-ce toleki déjà au sujet de l'homme, il est composé de combien d'hommes? To répondre ngo ati. Tango lobi na tango lobi comment ça? Ça va. Tango lamuki na France, lamuki na États-Unis. Esika nazokende kala mingi te. Olobi batuni yo, how are you? I'm fine. I'm fine? I'm fine. When you are saying that you are fine, can I know really who is the person who is fine on you? You have to tell me. Yeah. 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 Yeah, onozoka bayoki te. Papa yo oza na visa déjà ya boyo te. Et puis eza na ba aéroport eza compliqué. Kokita na aéroport Amérique te soki oyebi anglais te. Mama, okotourne esika moko 2 jours. Kuna moto okipe yo. C'est que Joe Linzaza. Omoni Joe? Akokonda nga nakoti te. Moto akolakisa yo aza te. Papa tika boye. Moto akokipe yo aza te. Eza kaka ozokende. Okoma te. Siko yo foko na kobima na gate 8. Hein? Porte 8. Siko porte 8 ezaka na se eza pe likolo. Sikoyo il faut yeba porte nini okende kokota mpo okita na se okende kozwa taxi okende mpa na bino. Tala yo na ozolandaka bato. Bato bakeba. Yendeke yende. Bakenda droite yo pe. L'ignorance de la langue. Po okokota na kati ya bolimbisa nga ndeko tokati mateya te. Eza na ba porte mosusu po ebimiso na porte na entrée ya ville. Faut bokota na train na aéroport. Bomati train awa na gare centrale. Train yango ekotelema ata mosusu na 24. Na ozaka na aéroport nano bimi te. So na aéroport wana il faut sikoyo balakisa yo oza likolo to oza na se. Bokozala moto aluka aza na se. Papa mais tobunga. Mama, depo telemaki ya ya. Tobunga. Bobungaki ya. Dubai ya pamba tobunga. Boyebisanga Dubai so bobungi. Bongo Amérique. Surtout ba aéroport ba aéroport ya minene ba New York. Oyo comme ça bango yo moko omi combattant. Batindi yo te. Na kiti na aéroport. Nazomonaka bato bazokende. Ngai natuni bango bozokende wapi? Moko ayebisi nga bi yo ok wapi? Nga bi te moto azela nga aza na gate 4 abi te. Papa yo kutu moto anglais. Wana toloba anglais. Ebongo biso kasi. Bongo yo. Zeta kokawa. Non, boyokola anglais hein? Tete yokola. Eh, boyokola anglais hein? Eh, bosa attention. Eza très important. Trop même. Eh, donc tozongi na cours. Tozonga. Oyo aza amateur oyoka, ayoka. Ngai natanga te. Na mbesu banda kala, nakomi na 25 ans de ministère. Mais est-ce que natangi anglais te? Osanga yango tongo. Saint-Esprit akosala au-delà connaissance na yo. Amen. C'est toi qui limite le Saint, le Saint-Esprit. Sika boye papa. Biso apesi yo capacité lelo te na New York. Ok. Apesi yo ngolu te. Afongoli porte te. Osenga Nzambe afongola ba porte. Soki afongoli. Jozo yora. Pasteur Soni na biso ozoka. Akenda koteya na Madagascar, hein? Ah, oui, oui. Ok. Ah, na munoko ya ba malgache, ye ayebi te. Abandi oteya. Alléluia. Nani ayebi alléluia te? Eh, na monde entier, bayebi alléluia ezaka ata malgache, ezaka alléluia. Continue nde. Abandi. Kolo apambola bino. Garçon mo azalaki wana. Alobi sinema osenga mo. Abeti ya mibale. Naza esengo ya koya awa, nateya bino loba na Nzambe. Demo demo, deso musi, ikamene uno. Ya, ya yebi nini? Ya zo continuer kaka. Makambo wana bakuna ya ye. Ayebi te. Ti. Azotala bilongi ya bato, po tozaka me bate. Elongi ya bato eza bien te. Alingi so aloba eloko moko ekorassure ke aloba. Nasengi bato nyonso basala bate. Batelema. Ndenge bon, sikimi ndio bato bafandi kaka. Alobi na ye. Bayoki te. Abi, ntango mosusu bayoki te. Nasengi bato nyonso babeta maboko. Iyaka mo, indeke mo. Basi atunyo, baza na kanda. Nayebisi ya vie na Madagascar vie eza boyi. Omoni ntango baluka interprète, nandimaki kaka bo nazwa quelque chose. Makambo nyonso olobi, bayoki. Moto ayoki aza, nayebi naka monoko yango te, naofabrike te mama. Kwata d'interprétariat. Botanga anglais, botanga, eza important. Ngai Nzambe atangisanga anglais, efavorisa ngai, efungola baporte. Nasisi anglais, natangi marketing, finance et commerce. Nasilisi, napemi te, nakoti mpe na étude ya comportement alida. Koyebisa bino na mambo ebele ya médecine, nayebi kaka likolo likolo, parce que natanga mwa quelque chose nde nazali. À part la prière, nako conseille yo aliment oyo okokolia po bika. Frère mwaki na église abela nini? Loba makasi ko yaya. Omeliti te, papa dadi ameliti te. Azalaki na dia diabète, ok. Tofandaki, tobondeli te. Tobondeli. Nayebisi bango tofandaka, botika tolakisa bango nde tosalaki. Quand quelqu'un vient, il est malade, ne sois pas un illettré, tu dois avoir une idée de la maladie qu'il souffre, parce que tu risques de lui faire quelque chose qui va à l'encontre de sa maladie, akufi. Akufi, oui. Oyo kokote jeûne, prie. Or moto ya diabète, okoprive biloko te. Oui, parce que métabolisme ezofonctionner susu bien. L'ensemble des éléments kotoliaka po faire fonctionner nzoto, yo blokango na balima, donc obomi ye. Nde bato bakufa mpe kuna kuna na Limete, yo oyebi, c'est fini, akufi. Natuni ye: c'est quoi? Abi diabète. Natuni ye: c'est papa na bino abela diabète? Oh oui, ok, c'est que eza ya fa type ta eloko nasali. Baintercesseur botia na katika. Na katikati. Mama, pardon, livre yango osimba. Ntango avai na katikati, tobandi, tokopesa mwa une minute. Soki oposa maladi, biso ata tosala esei, yo obika kaka. Amen. Soki banzela no ekangamaki, banzela ekofu efungwama. Soki okomi na baraisonne mbebele, komiboma te, ekoleka. Les ténèbres ne régneront pas tout. Vraiment, amen. Naleli yo Nzambe oyo, Nzambe oyo, papa, naleli yo Nzambe oyo, papa nanga, naleli yo papa oyo, papa oyo, naleli papa oyo, te maladi eleki, naleli yo papa oyo, papa oyo, naleli papa oyo, bitumba eleki, naleli yo papa oyo, papa oyo, naleli yo papa oyo, mpo na libota na ngai, naleli yo papa oyo, papa oyo, yawe, elongisa ngai, naleli yo papa oyo, papa oyo, naleli yo Nzambe oyo. Yo Abraham asala nini sa po akoma saya kamarebo? O Yawe, Izake asala nini ya boboyo po akoma elembo? O Yawe, Yakobe asala nini ya baboyo? Onkolo bakasala nini baboyo po akoma elembo? Yawe, Kapashe asala nini mama na yo okoma elembo? Yango wana naleli yo baboyo, ye mobali na yo, naleli baboyo, yawe nanga, naleli yo Nzambe yo, ye mama na ngai yo, papa nanga, naleli yo Nzambe yo, naleli yo baboyo, papa, naleli yo Sayaraba. Yango o Dawidi asala nini baboyo po akoma elembo? Goliath akweya. Nga nayembi Dawidi asala nini baboyo po Goliath akweya? Yawe, Daniele asala nini elembo po akoma? Sayaraba. Nga nayembi Daniele asala nini ye boboyo po alonga bankosi ye? Bana siyo basala nini ye yenga mama na ngai yo po bakoma yango wana? Naleli yo baboyo e, naleli yo Nzambe oyo. Sayaraba, toke na ngomba, elikolo ya ngomba, nalobi shinda barebaraba oya babaranga baba shinda. Irebo Juda Rebaraba, Irebo Juda Rebaraba, Irebo Juda Rebaraba, Baraba Barabo, Irebo Juda Rebaraba, Barabo ya Rebaraba, Barabo Juda Rebaraba, Yanda Rebarabo, Barabo ya Rebaraba, Irebo Juda Sayara Bakanta, Yandorobo Sekerebo Kantalabare, Yabare Barabo, Sakabarebo. Un Corinthiens chapitre 14, le verset 2 à 3. En effet, celui qui parle en langue ne parle pas aux hommes. Personne ne le comprend. Il parle à Dieu et c'est un esprit qui décrète des mystères. Celui qui prophétise, il édifie l'église. Mais celui qui parle en langue, il se construit lui-même. Il donne à Dieu une habitation en esprit. 1 Corinthiens 14, 14. Que ferai-je donc? La question est posée, puisque je suis malade. Je n'ai pas de force. Je ne sais pas parler français. Je veux prier en quelle langue? 1 Corinthiens 14, 14 dit, je prierai en esprit, mais je prierai aussi avec intelligence. Je chanterai en esprit, mais je chanterai aussi avec intelligence. 1 Corinthiens 14, 18, l'apôtre Paul, l'apôtre majeur dit, je rends gloire à Dieu de ce que je parle en langue plus que vous tous. Car le parler en langue, c'est l'enfer sous nos pieds, mais c'est le paradis entre notre corps. Et plus tu soutiens la prière sous l'inspiration du Saint-Esprit, moins il arrêtera la chair. Je confesse au nom de Jésus. Éphésiens chapitre 2, le verset 6. Dieu nous a ressuscités ensemble avec Christ et nous a placés dans les lieux célestes en Christ Jésus. Éphésiens 1, 21. Nous sommes au-dessus des dominations. Nous sommes au-dessus de principautés, au-dessus de toute dignité, au-dessus de tout nom qui peut se nommer non seulement dans le siècle présent, mais aussi dans le siècle à venir. Voilà pourquoi je confesse. Tu ne vis pas selon la condition de ton pays. Tu vis selon la condition de Christ. Je répète, tu ne mourras pas, tu vivras jusqu'à la fin de l'année 2023. Amen. Tes enfants ne mourront pas. Tes enfants vivront jusqu'en 2024. J'ajoute, toutes les tentatives de l'ennemi de vouloir perturber le destin de tes enfants, cela est déclaré nul et sans effet, avec effet immédiat, au nom puissant de Jésus. Mutu nyonso bakangi lokola nyama. J'ordonne que le lien soit coupé. Amen. Aujourd'hui, reçois la vie, reçois la guérison miracle. Que les portes fermées soient ouvertes. Olekisi une année de malheur, une année de pleurs, une année de lamentation. Bitumani no moni mbulo te. Mais avant de koma na suka, que l'Éternel Dieu te réjouisse. Amen. Reçois les dons spirituels. Lala pelota bonengo na yo. Amen. Et si mami na mutu te, Amen. je confesse que toute arme forgée contre toi est nulle et sans effet. Amen. Et toute langue qui se lève contre toi en justice, tu les condamnes. Et le peuple dit trois fois Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Tant qu'à tosilisi boye bato babi. Babiki, amen. Ata docteur bena Amen. kokufa okokufa. Te. Kangama na Kapash TV. Amen. Okomona biso semaine pro prochaine. Prochaine. Amen. Kobosana te d'Amérique bakazo azoya. Zoya. Amen. Nalobi siko tant totali ndeko wana boye na bise aloko tosambeli. Maintenant je vais appliquer l'intelligence. Amen. Naoki na litoi nanga. Ali na tosolaki. Naoki bayebisi ngai. Loba na ye. Akende kosomba mayebo. Mayebo ya kakolokota eyeli ngai. Tobenga ngo ba signaux di Ce qui distingue un homme de Dieu des autres. Amen. C'est sa capacité. Elingi oloba ke tokota tofandi no boye nzambe ayebisi ngai ah, yebisa kapasha amela mai. Amen. Or na minute nyonso se déshydrataki okomaki na mposa la crise. Mais nzambe asignale nga avant. Donc nzambe eza na basala na nzambe aza différent yaya. Amen. Eza na bamosusu nzambe akosignale na eloko fo basalela ye. Amen. Yango wana kozalaka pressé te. En tant qu'homme de Dieu, il faut collaborer avec le Saint. Le Saint-Esprit. Nayebisi eliaka 100 grammes. Docteur azali awa. Ninganga boza te. Nakosi. Nalobi na ye liaka yango 100 grammes chaque. Chaque. Alobi na wana kali yango makasi na bi te. Ba nutriments nango ekokufa. Mobeso. Ebela mpenza makasi te. Pour garder les protéines. Nga nasala médecine te. Mais natanga comportement li. Au moins le Saint-Esprit a utilisé mayele nazali nango. Amen. C'est toi qui bloques le Saint-Esprit. Amen. Le Saint-Esprit lui n'a pas de limite. Amen. Mais ako agir selon compétence na. Na yo. Amen. Nde na minute wana nde tobeta lisolo. Tobomba te Alida. Lobi na cour. Mwana bala apesa nga nini? Ayaki na action de grâce. Enveloppe. Enveloppe. Tant tobimisa ezali 100 000 te. 100 000. Apesi nga 100 000 ani? Abiki. Amen. To ezongi no normal. Amen. Sante na ebandi ozo kozonga ebandi kozonga te ezongi akomaki pembe akondi pale lelo aza en forme. Amen. De la même façon nayebisi bato nde bomonaka biso na tv boye toyaka mpona kosala bemission na bamama kapage te toyaka mpe mpo toyebisa bino soki oza na problème ezotungisa yo soit numero na biso ya telefone benga toyoka yo ngai nazala nanga na secrétaire te mm. soki ozwi nga te yebaka ke nazopesa cour mm. soki ozwi nga te baka toza na kati ya mabondeli après ça so nakomona so namoni message biloko mosusu ozokufela ozwi courage te bon oui c'est vrai bato mpe babaya mm. basali na nzambe akobenga boye tinda 500 dollars po tomata na ngomba to nolukelo réponse na ngo bakoma na ngomba kuna otala boye ntango abimi kaka boye préservatif etikali wana ah. bongo oyo ekomi moko moko mwana nanga afundi ye na allemagne ah, abengi ye ayebisi ye apesa ye 500 dollar atindeli ye deuxième tour po mwasi naza na zemi azobanga mwasi na balota bandoto mabe tusa na biso akobota papa akata makambo oyo te moto analembi mbongo nanga azongisa nabengi moto aliaki mbongo akoza azolanda ngai Alain Ndela ayebi makambo. Mm. Nayebisi ndeko na ngai biloko bosalo eza malamu te. Nga mpe nalalaka nzala. Ouais. Ntango soki omona nga nalati veste 3 pièces boyo yo te baka ngo azala na mbongo. Na mbongo. Nazala na mbongo te. Mosi nasambeli mpo na moto abiki. Mm. Akoyokela nga mawa atindeli nga bila. Bilamba. Neti nalati boye bakabeli ngai. Mm. Eza teke nasombi. Salela Nzambe na solo, bato mpe ya solo bakomona kosala mosala ya solo. Siko ntango asali ndenge wana nayebisi obi atombokeli ngai. Oyo bakobiki naza na ba image na yo. Mm. Pasteur ayibi mbongo ya bato. Ana ba image. Abandi omenase ngai. Na na ba image na so meki okota makambo na opublie yango. Oh. Papa. Yo lie mbongo ya ba. Ya bato. Oyo naza na fille moko boye nayebisi ye papa na ngai. Nga so olingi otanga ba fille nga mona tangela oyo ya ngai. Oh nga ye. Babi akoyo lela ba métier là. Eh te yo bakoseli nga makambo. Or nga depuis nabotama ata mitisi moko alinga ngai te. Te ba métier là balinga nde soni. Ah. Ye moko aloba ngo abi ye mpenza Nzambe asala ye ngolu. Eh, ba métis kaka ata na piscine moko baza kosokola métis moko azobwakele mai. Ah. Eh, ntango abwakeli mai atuni abi ntango mai ezozwa ngo omoniki aza saint esprit te. Topesi pasteur Soni Kafuta mbo. Nalingaka ye mpo ye alobaka makambo na ye ye. Eh, ye moko, oui. Eh, soyo akomomenase nga après ça bon. Ya yo soyo ezalaki. Eh. Natuni ye papa bamenase eh nga kapashi abenga ngai oyebi so mobenga papa. Natali na site moko babi oyo dans 48 heures baopublie baka motakalize. Baolimbisa te. Hein? Ya yo baolimbisa. Papa ya ngai. Ya yo. Baka na mboka oyo. Eh, mutu tolukaka yeyo baka aye. Partageons-nous vivants. Nzambe batela ngai. Nasimbi kondima ebele ya bato na maboko na maboko. Soko omoni ata eloko ya ndenge na tumbata image oyo. Te, à tout. Et de manière continue. Donne-toi de la taille spirituelle. Amen. Plus tu soutiens la prière sous l'inspiration du Saint, du Saint-Esprit. Moins il arrête là. La chair. Nde oka Jean-Baptiste akenda ofanda nini na za? Moto asambelaka mingi péché elekaka facilement. Amen. Mm. Avant péché eleka na vie ya moto, faut diminuer vie na oyo ya pri. Ya prière. Yango ozalaka inquiet. Soki ozolala te te. Zalaka inquiet soki ozangi mbongo te. Mais zalaka inquiet soki okomoka lourdeur na osambela. C'est que coup moko eza pe. Pembeni. Nous allons continuer le coup prochainement, mais pour la contact na ngai ya Kinshasa portable. Ya Kinshasa soki oza na poso zwa ngai eza WhatsApp. Comment? Plus 243 9 9 9 98 82 0 0 0 4. Na bandeli donc code na biso plus 243 9 98. Ndenge ezosone wana 82 0 0 donc ba 0 misato na nsima ka wana eza numero na nga direct so oluki nga na whatsapp okozwa nga te mais oyo nangi napesa sikoyo nde okozwa nga na whatsapp na nga. Ezali plus 243. 90 79 66 780 ok sikoyo na numero ya États-Unis nayebi te nakobimisa yango ndenge nini awa bobimisela nga yango. Wana jo fatiela alors. Tofotiela ngai jo, eza important parce nazo voyager le 8. Bapasteur na biso baza mposa contact na bato mosusu baza mposa mpe na ya koteya. Bandeko, toteya kaka na baeglise te, eza na bafamille bakobengisa oyeka na ville na bango, ata na famille oye mpe na balandako na TV, baza na mposa bayamba yo. Bato mosusu baloba: "Oh non, frère Roger, keba, kendaka boye to ozonga ebembe." Na ese ndeko na ngai, ebembe kaka tour na ngai. Voici le numéro des États-Unis: plus 1 206 69 88 14. Nalobi bien te? Plus 1 206 69 88 914. De toutes les façons, je vais aider biso yanjo et au. Je crois que pour aujourd'hui tosuki wana. La semaine prochaine, nous allons revenir mpona koyebisa bato ke balivre eza disponible. Lokola nazo États-Unis, moto aza na mposa azwa livre na ye, abengi ngai kaka na banimero napesi. Alobisi ngai nazwa pa tona 8 livre. Nakomi 8 livre wana, napesa ya cours moko ezalaka 20 $. So oza na mposa osomba 5, otindi mbongo soit na Ria, soit na Western, MoneyGram, misusu ekoma M-Pesa. Obengi kaka, otindi, ngai nakozwa livre na yo. Nakomi deya bakombo na bime publie. Pourquoi? Parce que ngai na multipliaka balivre te, parce que soki osali balivre, omultiplie ebele, ekotulo na ndako. Malamu ogarde kaka copie. Moto alingi asomba, basali reproduction, voilà, tokotindela yo. Otuni kaka code, kombo na biso. So oza na mposa osalela baagence, mais comme M-Pesa mpe na Airtel Money ekoma otinda bango mbongo, nazoya nakomemela bino. Mais na Kinshasa, tozali na Université de la foi chrétienne, eza na avenue Kongolo numéro 5, na Kitambo, entrée camp Babylone. Tozalaka kuna chaque mercredi, chaque samedi, 7h30 à 10h30. Bato batunaka question: eza kaka ya bapasteur te, ya mutu nyonso azalaka na souci ayeba Nzambe, yaka, tu es le bienvenu. Siko question mibale: est ce que ezalaka payant? Bino botémoigner. Non, gratuit. Le cours est gratuit, l'inscription est gratuite. Ofele, osombi kaka livre na, mais na suka, lokola toluwaka salle, faut être sincère, tosengaka motu nyonso après 15 jours apesa mwa cotisation na ye pour que tofuta salle ya ba Ndenge ofutaka mpe. Ndenge nga mpe nafutaka awa, mais yo mpe nafutaka te, ezaka batransport po soki kofuta yo, mama na nga, na niveau oyo bakoma olando déjà na bapremière dame, bapremière homme. Ba 20 20. Ba 2 Chronique 20. 20 20. Confiez-vous à l'éternel. À l'Éternel. Eza numéro ya bien. Oyo wapi? Oh, wana. Tenga lobi chapitre 20, le verset. Eza chapitre bien. Ah. Mais ezolobela Nzambe. Makasi. Elobeli moto ya mokili te. Naboyi baproblème ngai mpo banimero mpe eza ebele. Mais na bango nyonso wana, ngai na confie bino, na recommande bino kaka moto moko: Jésus. Betaka na Lubumbashi, kola pambola bi. Amen. Alors balivre eza nango. Mama Kapage, topesi merci, tozongeli. Merci. Merci beaucoup. Merci papa. Ata oza kuna, fo tindaka lien, tokozwa mpe prédication. Sikoyo à partir ya Champagne, naza na John Matanda, président ya communauté ya bato baza na Illinois ya Champagne. So tosali ne kaka émission, atindeli bino John, bato bosunganga, bodiffuser mpo bato bamona quand même ke naza libanda. Bino osalaka, bosunga mama Kapage, kotika ngai. Sikoyo so nake mpe ntango kozonga awa, okomi awa na Kinshasa boye, nayebisa bango nanu namoni mama Kapage te. Oyo te, papa, zela nanu namoni ye te. Sukasuka biloko esi turo, bomeka te. Tobeta likolo maboko makasi. Nzambe apambola bino, apambola mpe baoyo balandi biso. Tokutani prochainement, bye. Bye. Capage TV. Capage TV. Capage TV.